Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. L'artiste Ferre Gola ye moko asepelaka mosala, mais peut-être bureau nde esepelaka. Bureau te, ah, nga aza emeti, aza emi, naza soldat, vrai soldat. So nabi likambo, message etambola. Balingi olobelaka Ferre à part artiste mosusu. Il m'a jamais dit que les Nga nalobelaka bureau ya Ferre te, nga nalobelaka Ferre na orchestre ne, non bureau na ye. Est ce que concert vie ya Ferre Gola, baproduction ya Ferre Gola, ezaka oyo ebeta na baDidas Arena te? Eza important te, non, eza humiliation. Combien de personnes bati bino na page? Combien de personnes bandoko ozela bino? Kasi eza bongo, yo omoni yango humiliation, mais nga namoni yango humiliation te, namoni yango normal. Ah bon? Namoni yango normal. Yebisanga, lelo so bakendongo bakei, bamusicien bakei mpo bamérite. Yo mérite te? Te, baémotion so moni olobela Héritier, Héritier kwani okomisa Ferre émotion, olingi okomisa yango. Bato a Fally esala bango émotion ntango olobela Fally, songo obeli Ferre malamu, baunion. C'est vrai, sango akontata bino nde akontata mpe baninga mpo azwa bavisa, et c'est vrai, sango moto apesi bango bavisa. Qui t'a dit que sango moto akontaktaki bato? Ata mpe soki moto akontaktaki bato kote mpe kuna, baza mpe na moto akontaktaka bato te. Bongo bajournaliste bakenda mpa Fally, eza Fally moto amema bango te. Fally moto asusu yango. Non, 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 54 visa na ata journaliste moto azalaka. Oui, bazala te. Esima kandi soki bamema bacomédien nde mpe amema bajournaliste nyonso bakendaka période baGael Show. Bongo mpe so mpe a Ferre, moto moko abimi, abimi gara ayede mpe bato mpo azalaka na Ferre bien, ça fait quoi? Mais c'est pas papa sango, c'est pas papa Israël Mutombo. Kangango lelo so Ferre Gola so date na Poto te, omona makambo esalema, esalema so te. Kangango, je te dis. Batie libaya. Non, libaya, libaya ni, est ce que bacomédien bakotya libaya? Baza bacomédien na biso ya Congo, faut toféliciter bango, mais bako tokocompare bango na batufa yango peut-être ebouger peut-être. Non, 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 banda makambo okomema bacomédien, c'était Werason. Tomoni mpe l'un des comédiens oyo andolobela mingimingi bagag ne Ferre Gola, tomoni Mabidi, eza juste parenthèse. Tomoni mpe na apparemment toza na bapreuve te, mais babiki baza na délégation. Photo eza yango, ajotalakisi wana. Baza na délégation. Oui, c'est bien, c'est un artiste, aza na choix na ye. Kuna eumela. Ntango osala mamba Ferre Gola, aloba ete Ferre Gola amemanga Poto, asalaki mpo alingaka Ferre Gola, asalaki mpo alingaka Ferre Gola. Akomisa, amibenga Babidi Peshanga, mais mwasi na akomisaka nani? Sila. Très bien. C'est ça, c'est normal. Nix owapi banix oyo alobela mpe Fally, mpo alobi ya Ferre, écart a Fally na Ferre eza molai. Ferre aza premier, Ferre aza 96e, Wera 93e. Non, na etard ozo bakombo nayebi na ngai te, nayebi te, nayoka ye mpe non, peut-être de vue sur la singa vidéo na koyebi, mais de vue je le connais pas. Nayebi les autres oyo toyebani, lui je le connais pas. Bazokosala comparaison kindingoli te, akani balobaka, olobaka boye, mais na Poto baotambola, elakisi ke boza emeti, balingi bino te. Très bien. Parce que baotambola, baotambola, bagarde non bawapi partout, bakomeli kutu baye batamboli. Bongo yo Alexi, banani botambola te mpona nini na Poto? Bagéri batambola te. À vérifier mpona nini otambolaka te. Na normal kadini abinaka mpe malonga te te, nga convaincaka nga te. Ah bon? Je te jure, na confrère nga te. Na préféré BBC ya kala, na préféré BBC ya kala, nalina mondele ya kala. Yaya tina bini te. Mais amemi yango na ndenge world. Kosi Jenny soza international, fa bamoto eleka na réseaux sociaux, parce que pasteur Mike mpe aza international, aza moto oyo elobama na bamédia, bamédia presque nyonso. Bongo yango boya violence, bongo mobali no avimbisaka ye miso, c'était quoi? Violence te oyo azongelaka ye ndenge nini? Kasi abi azalaki victime, akolinga te travailler na victime ndenge nini? Mpo azongelaka mobali wana mpona nini? Azongelaka ye. Oui, azongelaka ye mpona victime ani ti makambo nyonso eleka na réseau sociaux, azamona mama pasteur Mike te, ti akoma bibina bino banzembo esengo alole na atindaka ye ye moko mpe. C'était pas important aannuler contrat na kati ya réseaux sociaux lokola asinaki wana amiable na huis clos, bayebaki te. Il fallait sisango mpe na huis clos. Jenny oza sage te, oza sage te, te pas sage, mais nazalaki kos'attendre ke na kokende mpe esili nanu te. Si par rapport ya makambo nde mokili ezotambola, mais c'est pas obligé ke nazala. Soki mpe na septième concert na kozala, esala mpe kaka bien. Mais bokondane Jet Set te, bokondane Ferre Gola te mpo Lekechu ake te, mpo Lekechu aza na Kisasa, mpo Kindingo ake, moza akei. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Merci mesdames et messieurs, fidèles internautes d'être branchés, scotchés et suivre l'émission na biso Mozindo na kati ya chaîne na biso Congo Liziba a toloba tout haut ce que les gens disent tout bas toloba toujours actualité. Merci à notre équipe technique wana moni Jonathan Dar derrière la caméra. Pourquoi pas bien tout bosser soutenir de près de loin, c'est tout na ba remarque, ba suggestion chaque émission bien pour la remarque et ça la vraiment plaisir à trop. Merci na Kiki Wabaya depuis États-Unis vraiment, surtout pour nos conseils. Pourquoi pas maman grand pote mère Jackie des colonnes ba mbote belé. Pourquoi pas un grand merci na Grâce Basaoula on a vraiment TV moko batebele na moni koka fils vraiment toujours scotché on na Mozindo. Pourquoi pas la Joy Soleil en kati ya Canada on a mbote belé vraiment. On va parler de l'actualité mesdames et messieurs fidèles internautes, comprenez que tout ça la période où ba concert eza ebele, ba artiste ebele batie ba date tu entre lobela ngo mikolo eza kaka ba actualité. Ferre Gola annoncé biso le 15 juin à Obeta vraiment na Genève wana oyo tomoni mpe équipe na ye ya presse basi basi mobiliser wana bakomi na kati ya Paris et puis simo nungu toza na ye botuni vraiment ba question ebele absence na bango Leketchou Fivette batuni bato ebele toza na ye Leketchou panda ko confirmer biso est-ce que présence na ye kozala na Suisse wana ou soit qu'est-ce qui s'est passé aza na la délégation oyo balite ya kanda te ba musée te, est-ce que eza 12, est-ce que bango bakokende na artiste directement, est-ce que eza obligé te, est-ce que bakovoyage te, tokoyeba wana kati ya émission. Et puis on peut en parler aussi actualité ya Pasteur Mike Alamba oyo wapi tomoni artiste na biso danseuse na biso Jenny oyo wapi ezalaki mwa nungu nungu kuna na Ika de Yang oyo wapi aza presse ya Majabu. On va parler de cette émission. Soki Jonathan Dario aza même langage nanga vraiment fongolanga vraiment plateau. Bonjour et bienvenue l'équipe Chopanda. Ouais, bonjour Diego le mignon, bonjour surtout na ba nyonso balingaka biso, ba talaka penza Congo Liziba TV oyo ba sepelaka penza na ba émission na biso. J'espère que ça moi mokolo ebele na ko tourner te. Ba changement ya climat ko betaka biso ba Vraiment, surtout changement climat. Et ça la moi jamais on est là, y a pas de souci. Nzambe osala na ye. Nzambe osala toujours bonne santé, toujours en forme, hein. Et ça vraiment bonne nouvelle. Rosula makambo ebele na kati ya émission ba question vraiment ebele to rozwa ba branche nyonso pour permettre vraiment tout na ba question nyonso. À part ça ndenge lelo omona makambo ba mise ba otya ba dates et ça ndenge na tata d'abord. Ouais, ça non bien avant na ba na pesi mbote surtout na ba partenaire na nga, na ba partenaire à vie FBT Misalande oyo ya papa Paul Fikipo na maman Nathalie Fikipo wana ba sponsor na nga ba accompagner nga partout, ba partenaire partout na zalaka, papa Paul Fikipo na maman Nathalie Fikipo. Toumeli na bango pe, hein? Si toumeli penza ko toumeli tozalaka déjà. Mais malgré bato bayaka nde kotia songi songi mais biso tozalaka nde siko. Mais nga pe na kaka premier fils na bango, nga pe kaka mwana bango ya liboso pe na ya suka préféré na bango malgré malgré mais na kaka préféré na bango. Maman Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo, sans oublier susu na bi honorable Richard Bongania, honorable Richard Bongania, Richard Bongania premier roi. Azo honorable moi kitoko. Ba honorable Richard Bongania, premier roi. Ça va tout mort ben bi ça m'a kitoko. Ba mingi te. Ba mingi te. Là je vois sur le boss Simon Ikamba, le sénateur. Le sénateur. To bien réfléchir sénateur, il a comme sénateur. Mais V, na évité c'est quoi ça? Je pourrais dire moi déjà avant qu'il Si tu le bango déjà déjà y a rien à dire. C'est ça, c'est le sénateur. C'est ça. Voilà, merci. Question à tout le monde. Sans oublier encore, il y a Gisèle et Tati, maman Versa, c'est monté ma prince Giclo. Il y a Gisèle Mikolo, au bouger. C'est quoi ça, Gisèle? Ni non, au bouger. Prince Giclo, c'est Gisèle à bouger. Ça, les Camerounais. Puis merci d'avoir tout le Kevin Point de Leketchou, oh, puis Nabosani, tant pis pour le jaloux. Voilà, Leketchou, pendant parlant de l'actualité, tout le monde a un moment, ma musicien. Surtout qu'on présenter le concert na porte ezalaki un problème, mais lelo ba musicien ba mocha ba date ata journaliste ozo sepela na ba défi oyo ba journaliste ba musicien ba ocha. Si eza loyal, eza eloko moko esala bien parce que ezo tombola pe culture na biso pe ezosala biso bien lokola bato lelo balekeci toza boye. C'est-à-dire que grâce à ba musicien pe ba biso oyo bamona poto te lokola biso bakozwa temps ya komonaka poto oyo basala mamu te ba rêva bakoma lokola banga balekeci na nsima ba musicien bazokoma lokola nga. Tu vois, eloko moko faut koféliciter pe kobetela ba musicien na biso surtout ya Congo maboko po bango nde baza bato oyo baosepelisa biso na monde ya musique na makambo oyo lelo esalema lelo na culture na biso. Très bien. Et tu vas te bélir, bon, c'est la vraiment, si tu réponses non, par rapport à la question, oh, yo, bah, tindé, tindé, ngai, il tout le monde va aller à Kanda, na poto, tout le monde va musique ndingu, tout le monde va chaos, délégation nyonso, oh, yo, bah, bah, nous, na poto, bah, kena quitté, oh, par rapport à makambo, c'est pas ça que tout le bien qu'on a des missions, plusieurs émissions, mais tout le monde délégation na poto. Mais absence na yo, absence ya Fivette, qu'est-ce qui se passe? Est-ce qu'il y a un problème avec le bureau? Est-ce que l'artiste azo azo compter bino te? Soit yo oza kaka mabanga, parce que bato ebele banozela peut-être bamona bino balite ya kana, mais comme ça fait de trop. Premier groupe ekei, deuxième groupe tina balite ya kana oyo ezalaki main noire, bango bakei, mais yo moto okendaka déjà poto, oza na poma visa te. Mais qu'est-ce qui se passe otikala boye? Bon, yo déjà okendaka poto, oza na poma visa te, oza na Kisasa, eloko nini te. Nga mpe naolinga mpe bamisa amemanga mpe ti oyebi gu wana esalaka bawiki oke na nsima ya moto, oyebi gu wana esalaka make nakende da bapoto nanga mpona kokende nga mpe, mais mpe na susi musicien moko mpe amemanga, bake ye moto amemaki mpona make mosala nanga mpe naosala epesamela nga ezala bien. Une question par rapport peut-être okokima, mais oyo ozala okendaka deya poto, mais pourquoi bamemi wana te? Ya liboso nano oloba te ke pa Ferre Gola azwaka eloko te, bokosi d'abord, parce que Ferre Gola, j'ai des nuances wana, aza papa, aza yaya na nga te, aza papa pa na nga, parce que aza na bana peut-être baza ba âge moko na nga, toza ba génération moko na nga. Boloba te ke Ferre Gola aza eloko te, toleka te, aza eloko te, aboyi amemi ye te, mais bato mosusu batia bameno bazo bakei. Omoi lelo mabanga Ferre Gola abwaka nga ya mabanga oyo apesela yango bambongo, oyo mpe so abwaki yo na vie, ofulami mpe oyebani mpe Ferre Gola abwaki yo. So papa Hervé avandi na ye, apense na Kevin Lekechu, Lekechu zala wana, Lekechu I love you, Lekechu ozonga. Soki babiloko wana tu wana napesa affaire combien? Naza attaché de presse ya Ferre te, naza porte parole ya Ferre te, naza communicateur ya Ferre te, naza simple fan na Ferre Gola mpe babien na ye nalobelaka yango, parce que c'est un artiste congolais, c'est un artiste africain, c'est un artiste talentueux, c'est ça non? Talentueux oyo défendre bavaleur. Bavaleur na ye oyo naloba, nalingaka azala likolo parce que makambo ekende mpe kitoko, c'est ça non? Ke nalobelaka makambo ya Ferre Gola na ndenge ya faux to ya nini. Soki eza kote koloba ya malamu, nalobelaka bolamu parce que nalingaka musique ya Ferre ezala bien. Ferre Gola aza musicien moko boye oyo biso na Congo tokonéglige te, oyo mpe tokoboya te. Ntango nga naokomisa Ferre Gola to naloba bolamu ya Ferre Gola, même ye Ferre Gola ayebaka te ke Leketchu mo akumisaka ye. Même Ferre Gola, papa ayebaka te ke Leketchu mo existaka na vie na ye, akumisaka ye. Peut-être en passant amona biloko na nga bainternet, ba vite fait amonanga peut-être kaka bongo, mais peut-être amonaka kaka Leketchu. Oui, amonaka kaka Kevin mo Leketchu mo ya internet, mais peut-être na motema na natiaki nga te. Mais to napusa pembeni, nakotisa motema na ye to nakotisa motema na ye, eza bacalcul na ye, eza makambo na ye oyo ya kosala bongo. Soki ke Ferre Gola amemi nga poto te, bongo azokanisela nga koleka poto, yo oyebi yango, bapoto mpe esili te. Oyebi ke concert ezongi na poto, est ce que concert vie ya Ferre Gola, baproduction ya Ferre Gola eza kaka oyo ebeta na baAdidas Arena te? Eza important te, non, eza humiliation. Combien de personnes bati bino na page? Combien de personnes bandoko ozela bino? Kasi eza bongo, yo omoni yango humiliation, mais nga namoni yango humiliation, namoni yango normal. Ah bon? Namoni yango normal. Yebisanga lelo so bakendongo bakei, bamusie bakei mpo bamérite. Yo mérite te? Te. Tozosolola oyo eza mozindo. Yo mérite te parce que depuis Yebisa ngai, yebisa ngai, aya bakende ya première délégation, bato mpe bamérite, mpe ka deuxième délégation mpe bamérite, ka soki mpe troisième délégation tokozala seke mpe tomérite. C'est-à-dire likambo tu Jonathan Dar ezalaka na ndambu na ndambu na ndambu na yango. C'est-à-dire ke ngai na mérite mpo ngai nde ovandi boye mpo naki ata poto ata semaine prochaine nakokende, parce que naza na mposa kokende na poto ya nga moko te, naza na mposa kokende poto nayuta pa na maboko ya bato ke bamemi Leketchu. Yango nde nakomi nango mposa mpo kokende poto nanga moko, naokende nango mpenza mpo na mpe na problème te, mais osenga mpe bakende poto ke mpo musicien to artiste to nini. Oleki lelo, soki il faut qu'on se le dise, yango mpe ezolobama mpe libanda, so lelo musicien mosusu amemi yo eoso parti, c'est Ferre Gola. Te, wana yo nde omoneke. Nde ezoloba na bongo parce que par rapport mosala oyo osaleli Ferre, baremercie oyo na poto te, mais peut-être musicien mosusu. Amemi yo. Ngai mpe Ferre abengaki ngai te nasalele mosala. Ngai ndi nasalelaki Ferre mosala mpe nazosalela mosala mpe nazodefendre bavaleur na ye. C'est pas l'artiste Ferre Gola abenganga, asinisanga contrat songolo pakala, leki ti osalelanga mosala. Non, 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 nakochange maloba 7 fois 6 te mpo Ferre Gola akendanga poto te. C'était pas obligé, mais nazalaki kos'attendre ke na kokende mpe esili nanu te si par rapport ya makambo nde mokili ezotambola, mais c'est pas obligé ke nazala. Soki mpe na 7e concert nakozala, esala mpe kaka bien. Mais bokondane Jet Set te, bokondane Ferre Gola te mpo Leketchu ake te, mpo Leketchu aza na Kisasa, mpo Kindingo ake, Muza akei. Mais ata na Kisasa, tokocommuniquer kaka valeur ya Ferre Gola. Nakolobela kaka bolamu na ye parce que aza musicien oyo ngai alingaka mingi. Parce que les gens veulent savoir, est-ce qu'il y a un problème avec le bureau? Non, mpo nakende Poto, c'était pas Ferre Gola avant. Très bien. Ni musicien songolo pakala. Ezalaka nga moko. C'est que mpo musicien amema ngai, ezalaka plaisir mpo na ngai. Très bien. Mais tokotia kaka motu ya Ferre Gola te. Soki permettre Ferre, soki permettre nani, permettre nani nani amema Leketchu, eza problème te. Nazonga mwa moke nsima. Ntango bamusicien baofinga bamusicien, ntango Fally amemi bajournaliste, bato bake Poto, panzi ya Fally, po bazolobelaka mambo ya Fally, bazolobela makambo mosusu te. Yango bamemaka bango. Yoka, soki nga mpe nazalaka lokola bango, peut-être mpe nangaki Poto na bango. Lokola nga naboyaka bétise oyo bango basalaka wana, yango nga nazalaki neutre. Yango mpe mosusu bakenda mpe bapoto te. Ça veut dire que tozala Toloba l'artiste Ferre Gola ye moko asepelaka masala, mais peut-être bureau nde esepelaka. Bureau te. Nga aza emete, aza eme, naza soldat, vrai soldat. So nabi likambo, message etambola. Balingi olobelaka Ferre à part artiste mosusu. Il m'a jamais dit que les Nga nalobelaka bureau ya Ferre te. Nga nalobelaka Ferre na orchestre ne, non bureau na ye. Bureau eza nini na structure na bango, makambo na bango. Moi, je parle que de Ferre Gola. Nasepelaka na musique na ye. Ntango nasala mambo ya Stade de Martyr, c'était moi qui Kevin Pandela Kecho nde nasalaki na posa, nasalaki yango. Yaya, naoke na culotte de la gloire, nalataka culotte ya mokuse, nake ntongo oyo oyebi, naki kobinela Ferre, kosala balive. Bana Poto baobenganga bashida Ibula, ba Audrey Minator, ba Lionel Lekambi, barise Sambule Cyprine, bazobenganga ba Berado Presse des Amours, bazobenganga ezoleka ndeni naosaka balive. C'était ma volonté. Nazo mposa musicien na nga azalaka likolo, œuvre na nga, namoni kwa œuvre na nga, eloko na nga, mpona azalaka bien, parce que lelo nyonso amoni affaire azalaka na nsima. Très bien. Sikoyo tovanda ndenge nini? Monsieur oyo ayembaka kitoko, aza makambo nyonso kitoko, mais mokili elingi te. Mpona nini? Totalika so olobeli Ferre, bayini yo. So olobeli misaki songolo pakala, yo nde batie oyo dalebo. Oh, nayebi te, mwa mobali oyo bazokipe te mpona nini? Papa oyo, yaya oyo bazokipe te mpo nini? Non, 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 il faut natya ye poids malgré aza na ye da Jésus, mais maloba na biso mpe eza mwa influent na kati ya communauté oyo bato balobelaka. C'est pour cela nga Kevin Panda Leketchu navandi, tosola ngo na bamanager na nga Lionel Ekambi, tosola ngo na badani Senda na Berbel, tosolo biso tosolola. Ça veut dire que Ferre ou rien, Poto ou rien, j'aime Ferre Gola. Très bien. Je suis pas venu vers Ferre Gola pour apesanga bafleur moko boye, asopelanga boye. Oyo asopelanga déjà, c'est bon. Papa, nakenda concert arco, naleki na bamusicien mosusu na succès naye boye, bagolo baosidere ngai. Yobi valeur ana, combien de personnes baoluka ngo oyo peut-être bapeme na Ferre no mpe bazongo peut-être, mais ngai naza wana, nazwa yango. Oye concert, bagolo bazoyalanda yo, bazosécurize mabeyela yo te. Nakota concert feve Lekechu, papa Herve atala mi combien de bato bazalaki wana, abelelaka na mikolo, nasala crise na kweya. Yo soki esangaki naboya moto lokola Ferre Gola mpo nalinga nani? So na bato nyonso bazobaki boza humilie, bato nyonso bazobaki bosala bolakisa bapasseport, okoloba bango nini? Te, eza stratégie ya prévention. Il fallait nasala bon mpo bacomprendre que Lekechu aza important. Lekechu kozala parce que bafano balingaka nga, mosu balingaka ya concert mpo Lekechu alobaki likambo moko. Mais na Poto, moto azaozelaka ezaka Ferre Gola. Na Poto azelaka Ferre Gola, mpo soki bazozela marque oyo to Ilunga, mais concert wana etondaka te. C'est-à-dire qu'il tondaka po il était Ferre Gola. Il est Ferre Gola, il restera Ferre Gola, c'est ça. Lelo bazo critiquer par rapport ya manière bandeko na biso bakendeli Poto, bamark House, bailunga, babi bake nzela ya ndambu ndambu. Est-ce que soki mpozali na délégation wana, yango osepela mpe na manière bakendeli, ou soit l'artiste bachange manière okende parce que baza na problème na Schengen? Omoni d'abord ndenge nini? Je sais pas, nakoki kos'intégrer mpenza na makambo wana te oyo ozoloba, parce que kokende Poto ya ndambu na kokende ya likolo, sikoyo oyebisanga ozofinga bato bakenda Poto na nzela mai. Siko moto akenda Poto na nzela mai na moto oye na aéroport na Njili a peut-être eza na vie koleka yo moto okiti na Par rapport ya notoriété ya Ferre Gola. Notoriété ntina ye bafrançais te, koloba bongo te. Bato bakende na nzela ya mai, mais baosamaka minene na kati ya Kisasa koleka na moto oyo mata na Njili, okenda oke Poto, oke na Mbrema. Bato ya nzela mai na félicitaka bango makasi, bazalaka na esprit ke na ye Poto, faut na s'imposer, faut nasala mosala, faut nakende boye. Yango nde nzela ndambo wana ngai na préférant mpo ebouge. Basali baémission oyo eningisa mokili. Bato bakendaki ya ndambo ta buzobo basalaka, ta babêtises oyo basalaka sikoyo ya quoi bon. Non, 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 je préfère ça. C'est vrai, sango akontata bino nde akontata mpe baninga mpo azwa bavisa? Et c'est vrai, sango moto apesi bango visa? Qui t'a dit que sango moto akontaktaki bato? Ata mpe soki moto akontaktaki bato, kote mpe kuna baza mpe na moto akontaktaka bato ti. Baza na agence, donc peut-être obozoloba. Je sais pas, vas-y, sois clair, loba. Sule Kauka babi eza na agence ya memaka to poto, mais sango aza lokwa. Obi lelo partenariat eza na mokili, eledaka bato, esungaka bato. Bongo soki Fally aza na bapartenariat, Ferre aza na bapartenariat te, mpona nini? Jonathan amelaki nini mpo aza na bapartenariat te? Mpona nini? Mais sango aza journaliste, aza partenaire. Te, oyo olobi oyo, les rumeurs, bolingo kozaka barumeur te. Très bien. C'est-à-dire que sango mpo amema bato poto, amema bato ya ye azalaka na bango na kati ya bosolo na politique. Amema orchestre affaire te, mpo azala na orchestre affaire te. Soki mpe amemaki, soki mpe aza partenaire, azosunga bato, azosala bato mpona na bamusicien oyo, eza kaka culture ti po esimbaka bongo. Bajournaliste bakenda mpa Fally, eza Fally moto amema bango te. Non, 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 54 visa na ata journaliste moto azalaka. Oui, bazala te. Esima kandi soki bamema bacomédien nde mpe amema bajournaliste nyonso bakendaka période bajael show bongo. Mpe so mpe affaire moto moko abimi, abimi gara ayede mpe bato mpo azalaka na faire bien, ça fait quoi? Mais c'est pas papa sango, c'est pas papa Israël Mutombo. Soki papa sango amema na poto, mais famille na ye moko ata sa na famille ne bakende. Non, ezala nango mpo lelo lelo tomoni Sule Kauka soki bacomédien, peut-être na famille na ye, peut-être avoyage. Mais eza bien te. Eza bien te, c'est culture na biso. Oui, eza culture, mais il faut toyeba moment nini mpe ta nini mpo bacomédien bayaka oyo baosekisa te. Bacomédien baza mpe ebele, bakosala makambo kitoko, ma na moment nini mpe na temps nini. Kangango lelo so Ferre Gola so date na poto te, omona makambo esalema, esalema so te. Kangango, je te dis. Batie libaya. Non, libaya, libaya ni, est-ce que bacomédien bakotya libaya? Baza bacomédien na biso ya Congo, faut toféliciter bango, mais bako tokocompare bango na batufa yango peut-être ebouger peut-être. Non, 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 non. Notamment makambo oyo komema bacomédien, c'était Werrason. Alors ça fait quoi? C'est nos comédiens, c'est nos artistes, il faut to applaudir bango. À quoi bon ya kokitisa bango? Mais Ferre, c'est Ferre, c'est un génie, c'est un musicien, c'est un, c'est un voix angélique. Batika koloba oyo bazoloba, otika koloba oyo bozosala, oyo bozosala oyo. Moi, je parle bien avec Sango abenga bino te? Nayebolongola papa sango na makambo oyo. Abengi moto te. So abengai nga, mais peut-être nakende première délégation wana. Mais nde tobebi kama bacomédien mpona voyage ya poto, tomoni mpe l'un des comédiens oyo andolobela mingimingi bagag ne Ferre Gola, tomoni Mabidi, eza juste parenthèse, tomoni mpe na apparemment toza na bapreuve te, mais babiki baza na délégation. Photo eza yango, ajotalakisi wana. Baza na délégation. Oui, c'est bien, c'est un artiste, aza na choix na ye. Kuna eumela. Ntango osala mamba Ferre Gola, aloba ete Ferre Gola amemanga poto, asalaki mpo alingaka Ferre Gola, asalaki mpo alingaka Ferre Gola. Akomisa amibenga Babidi Peshanga, mais mwasi na akomisaka nani? Sila. Très bien. C'est ça, c'est normal. Ntango amema okanisa bacomédien bazali. Lelo ozo ignore makambo oyo c'est passé. Lelo makambo ekomi, soki olobela artiste boye, soki artiste atie date na poto, il faut arécompenser bato balobela. Bino nde Congolais tokomi bato baémotion. Soki mona olobela Héritier, héritier kwani okomisa affaire émotion, olingi okomisa yango. Bato afali esala bango émotion. Ntango olobela Fally, soki obeli Ferre malamu, baunion eza baémotion, eza baémotion, bastratégie, eza bapalpitation. So Mabidi aokende poto na deuxième événement oyo bazosala oyo, c'est bien, parce que c'est un artiste, il mérite. Te akomi ne warrior. Je sais pas, bango nyonso baza, baza bawarrior, nandimi te, je pense pas. Nandimi te ke bango to baza bawarrior mpe bamoni bayebi kosigne contrat na Fally te. Nde eza boye, tomba bino poto mpona Fally, je pense pas. Ye nde ayebi so. Non, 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 arrêtez, arrêtez de faire ça. Fally aza na misile, aza na bango na contrat, sa mona bango là, eza makambo ya sous le kauka, l'honorable. Obika vide lelo apekisa yaki na émission mingi mpona makambo mpo mingi akritikaka Fally. Bon, Congolais émotion, Congolais aza moto ya émotion, aza moto ya émotion. So toyeba bavaleur na biso te, yango baosakana na biso. So miyebi valeur na yo, bosakana na yo te. Vue de c'est un grand artiste. C'est-à-dire que poto bamemi lelo na poto oyo amemaka ye, c'est deux choses différentes. L'ampleur et la visibilité et la lumière eza deux choses différentes. Nini eleki? C'était une faute ya Werrason. Yango nde bougeaka. Oyo ebougeaka makasi. Mais oyo aki na mémoire, aza na besoin nango, peut-être santé na ye. Non, esali bien, mais rythme nazoyeba, baJérémi babouge, basali mama kitoko. Il fallait pas Ixi na Duchesse bazala na spectacle wana. Ixi, elle était nulle, Duchesse azalaki nulle, azalaki esimbaki te vraiment. Te, ajouaki kitoko te na spectacle wana nani vraiment. Bafani bagangaki to bakoti? Te, bagangaki bao bayebani, c'est Vue de Loin, Mimi, Vue de Loin, Mimi, Jérémy, Erol bango nde vraiment. Na mobikisi, non, Exil déjà te, il est pas spectaculaire, baba na français, aza moto ya spectacle te. Et côté ya Mike, je vais pas aimer, namonaki prestation na ye nul, esimbaki te. Ezaka mopepe so eleki eleki. Moto amérité mwa moke na poto na baspectacle, c'est plus, c'est Hans que Mike. Esimbaki mpenza te. Na bokondane Mabidi te, Mabidi aza ni artiste. Aluka vie na ye. Te, aluka vie te, osala mosala, mais choix na ye eza Ferre Gola. Mais producteur soki eye ana choix te, fasama. Mais ntango ye moko azwaki camp déjà. Yebisanga nde maa to bakumisaka Ferre Gola, production ya Sule, ye aboya po ani soso la produit ba soso la ministre ya culture, okoboya ye mpo aza Gaulois, okokende mamba Sula te? Non, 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 non. Ntango Sula kongo osala makambo, faut Sula koma siko même chike naza moto afali, mais faut nasunga mokili mobimba mpo ezala kitoko ya quelque sorte. Mais n'oubliez pas qu'il aza na amitié moko na Fally, mpo boye soki ofingaka. Nakozala mpe amitié na yo, nakozala mpe masa na yo, sosola na Jonathan te, akwa bongana koma endimi ya Jonathan mpo na nini? Mais eza musique, musique ekendaka. Bongo bino nde vertige, babengaka émotion, bolekisi bacongolais, émotion ezoboma bino. Ebi combien de personnes bataki nanga leke ti omoni zoba kizengi, olobeli Ferre oke poto te, ntina famille oke poto te, etala boye balobi omoni toyebaki Ferre bamema te, yebi Ferre te siko ah nozo comprendre te. Babi Ferre atika olomema te. Bakomema te, nazomituna, mais je vécu déjà yango. Émotion. Nakina déjà bapoto, baémotion bosala boye. Yebi combien elenga nayoka azofera bonga na concert? Yebi combien babunga nayoka so babengi boleke navanda esika namelaka masaka na kombo afere, naki esika papa, je te donne ce truc là, nakabeli mbongo mpona mona odefendaka Ferre. Est ce que mbongo na Ferre moto azozwa yango bisika natambola baboîte na bepasaka te? Soki omonika leke, non, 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 je t'aime quand tu parles bien de Ferre Gola. Nyonso wana ezongela nene ngati. Baretombe na bien. Ayaya, mosusu baza na baorchestre, bato kutu babelelaka bango te, bakabelaka bango te. Mais moi, si je suis là, il y a des gens oyo bazolobaka non, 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 non. Navandaka trop na Premium, c'est pas JR Mande, le boss JR Mande, lui c'est un frère, aza social, aza motu moko aza bien. JR Mande, nalingaka ye mingi parce que ayebi kosangisa bato, c'est pas un orgueilleux. Ana mbongo peut-être oleka bato mosusu, mais aza bani na français sociable. JR Mande Premium eza wana kaka na ville wana, bokenda komela kolia chez JR Mande, c'est un bon tonton. Après moto aéchoué te, bapembe na ye aleka mpe azala kaka classe. So na la classe quoi, quelque chose JR Mande. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à nous suivre tous sur la Batika agitation. Vraiment. Batika agitation, congolais toza bato ya baagitation, ya bapalpitation, c'est pas bien. Moi, c'est Kevin Pada le Ketchou, peut-être naleki bato ebele baki bapoto ba moment oyo ntango bamemi bango. Je suis rêve mpo na mibengaka rêve, namiyebi oyo nazali, naza rêve et les rêve nakotikala rêve na bango. So ofira obongisa na ngai oyo eleki oyo boyebi te combien de communicateur oyo balobela Ferre Gola, peut ata libanga bazwa te. Très bien. Mais nga Leketchu, aya ya kombo nanga eza Angélique lokwa papa Hervé, c'est mon papa. Nalobaka mpona mama nanga leka na nzela Ferre te. Voilà, pour dire les gars, nzela Ferre. Là, je vois maman Odette Chibambe. Et ça l'a bien parce que aujourd'hui dans discours te, et ça l'a vraiment plaisir à toi parce que rêve na ngai jamais. Au dérailler tout ça. Te, Ferre pas boyanga na boya mais moi je parle très bien avec Héritier Watanabe, oui, c'est mon yaya. C'est ça qui dérange peut-être. Non, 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 si Héritier a un problème avec Ferre, c'est pas moi. Moi, je suis pas moto na kokota rancune Héritier na Ferre to Héritier na GB to Héritier na Songo par là. Non, c'est pas moi. Bato bakotuna bo po ani makambo Fally olobelaka te, parce que bato afali baza trop émotionné. Ntongo olobela Fally, kolobela Ferre te, pourquoi? Ah, déjà. Oui, pourquoi? Babisa bavideo okendaka concert ya Fally, ya Fally ya Stade Martyrs, mpo anakende te, nazalaki chroniqueur na mopanzi sango. Nazala maka motu, siko nakende te mpo na nini, nazala te mpo na nini? C'est un artiste. Siko ntongo olobeli, ntongo okoloba musicien mosusu, babi révolté, révolté. Non, non. Est omonaki lelo activité nyonso ya Fally mpo bakobengo lisusu? So babengi ngai malamu, so babengi ngai te, na opusana te, mpo baza bato émotion, bakokaka nini te, émotion te, parce que Fally aza na mposa motu nyonso balobela ye. Bongo teke lelo Fally asili, asili. Moi, je vous comprends pas, asili comment? Parce que bacommunicateur baolobela ye, bazo étouffer Fally, baoloba plus mambo Fally te, baoloba plus makambo na bango, badele na bango, ki olobela artiste. Esalo ndeni ntongo omona bacommunicateur ya Fally bazodiminuer l'artiste Ferre Gola, entre autres tomoni Manix oyo wapi, Manix oyo alobela mpe Fally, mpo balobi ke ya Ferre, écart ya Fally na Ferre eza molai. Ferre aza premier, Ferre aza 96e, oyo 93e. Non, na etard ozo bakombo nayebi na ngai te. Nayebi te, nayoka ye mpena peut-être de vue sur la vidéo na koyebi, mais de vue je le connais pas. Nayebi les autres oyo toyebani, lui je le connais pas, natalaki mpe te. So koloba bongo mpe aza na intérêt na ye oyo kozala mopanzi wana epai ya Fally, kosala analyse, kosala makambo eza bien. Lelo analyse ekufa, analyse ebeba, analyse ezalaka boye te. Analyse tovandi, todémarre, toloba bacôté faible na bacôté fort, mais lelo komaka côté moko, kaka côté moko. Koloba mpe Ferre 96e eza analyse? Non, Fally aza premier, écart eza molai. Ata bakongolais bayebi na biso ke ce qui est Ferre, c'est Ferre Gola. Très bien. Parce que nalingaka comportement ya Ferre Gola, il dit rien, il parle rien, alobela eloko te, mais mokili elobela ye, esamaka na ye. Ebi mpasi de mare ayokaka na tonton Bef, mpo ani bazala na bango kaka, bazala bango neutre te. Balobi kote, balobi a, balobi a, balobi a, balobi a, mais to boforce, mais kote bawarrior baa bato baémotion, bolinga bino su te. Malgré tout bosala wana, bobosanake kuna, botya so makolo te. Mais akangango lelo bawarrior mpe équipe ya Fally Ipupa baoregretter Ken na Manike, je te jure. Kangango lelo baoregretter deux personnes wana, bazoregretter bango ti lelo, parce que lelo tozosala baguerre na biso na kati ya réseaux sociaux. Tovandi, ngai, Manike, nani, Ken, todiscute, ezalaki loyal. Tozosala baartiste oyo tokolobela bango, ezala bien. Biso tokumisaka côté Héritier na bapapa, tokokumisa makambo ya papa bana Wenge, tokokumisa bahéritier kuna, bakokumisa Fally. Soki na guerre moko eye, eye otie, otie biso bakarine, banani, biso tout. Mais lelo omoniki eza différent. Lelo yebango bawarrior bazomanquer bato ya makasi oyo bayeli, baza bato ya fetité, baye na songisongi, baye na sans esprit, baomanquer Manike na Ken na kati ya eloko na bango. Je te jure, kanga makambo nayebisa yo, opesanga raison, bakopa te nde na dévoiler secret oyo. Bazomanquer bato wana parce que biso ozali kofingana, malgré ofingani, mais na 75 olobeli mambo ya artiste, 35, 25 olobeli makambo na biso, badele na biso. Yebanga lelo lokola zela, lokola zela, lokola lelo eloko Marcos abimisaki nzembo wana, ezala mabe, ezala malamu, Manike ozalaki pembe na Fally, tokende ngai mona kaka malamu mpe balinga bayebisa bato mpo aninga alinga mamba Ferre, parce que mpe nalobela, nalinga Ferre, nalinga namona kotia des fois Ferre te, nakobinisa bato nzembo yanga, bon, nakosala makambo nyonso mpo epesa te. Moi je soutiens Ferre Gola, c'est ça. Mais bango na miso bakomaka yo nga, yo nga, yo nga. Mawe, baoregretter bato wana. Baoregretter bato, mais lelo mpe baalexi basala mosala na bango mpe. Baalexi oyo ti basala mosala. Non, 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 non. Bazwi mpe ampleur mpe na ndenge kolobela Fally. Non, eza baye koétouffer artiste. Pourquoi biso tozi kosala baguerre loyale? Tolobela Fally te, tolobela Héritier, c'est bon. So olobela Fally, opesa ye ampleur moko brut na oboya kaka kuna, esimba te. Me naokumisa kote na nga, me bango bavandela ntongo midi mpoka kofinga Héritier, kofinga surtout bana Wenge, kofinga na kofinga Ferre Gola. Na moto ayebaki Ferre te, asala nini? Akoyeba ye. Na moto aza situation baFerre te, mpo ani mo garçon baofingaka ye trop, mpo ani papa na baofingaka ye trop. Parce que lobela makambo ya Fally nde eza miso na toki na Goma, concert eza annulé, oyoka baoloba te. Pourquoi baraison baoloba te? Fally atia double concert na Martyr, mais ezolobama te. Nayebisa yo, je sais pas, je sais pas. Kangango lelo so bake poto, moto azonga aza te. Na juillet baokende wana, je te jure, moto azonga te. Banda bouta poto ti boyaki, ata moto abeta ata tour na poto aza te. Mais nandimi te bazonga te, parce que babiki bango na poto kuna bazalaka menacé. Bazalaki menacé, omoni babima ebima mpena trop te. Kasi mpo baza na bato te, bayebi kosolola te, bazokosala comparaison kindingoli te, akani balobaka olobaka boye, na poto baotambola, elakisi ke boza emeti, balingi bino te. Très bien. Parce que baotambola, baotambola, bagarde non, bawapi partout, bakomeli kutu baye batamboli bongo. Yo Alexi, banani botambola te? Mpona nini na poto? Bagéri batambola te. À vérifier, mpona nini otambolaka te? Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à nous suivre. Bato balingaka bino te, c'est ça. So mpo basepelaka na yo na ndenge peut-être yo peut-être nde okendaka poto wana, basepelaka na yo, eza kocritiquer, kofinga artiste te, to diminuer, mais diminuer sagement. Yobi kofinga parent, moto moto mavai na coin azotala yo, oyo olingeli oyeba te. Tosala comédie, tosala mona biso tosurnommé, mais non, ben site moko boye, c'est choquant. Yo omoni ke moto abeti okara, après yeba, après 2 ans, après 3 ans, jour omona akoyela yo. Na plus qu'exemple, nga nasala na ve na nga lide nzongo buzz moko boye ka ya ampleur kala, naosala émission, naosala chaîne ya noli, nasalaka ampleur, nakenda na ngai bana eleka nango, tosala ba ampleur na ve nanga, tomonana na biso mpe na Brazar, auta poto mo bayaka banoli naki poto boye, baleki nango menace nga, yo osalaka na nga ba osala na biyaya ye, ezalaka plaire, c'est-à-dire que eleka nango, eleka nango. Mais kasi ko moto alalela yo pongi, yo nde ovandi ozofinga Héritier, sale garçon, atakala so mabe. Alex ofinga bongo, oyebi combien de fan Héritier aza yango na poto? Combien de bato baza gigigigi na poto bakosala déjà? Yo moko oferme vie na yo, okangi vie na yo. Voilà, lecture pour parler d'autres sujets. Une dernière question pour tous côtés biso si j'aime au pays ça là en plein dans les réseaux sociaux. Le le 16 jour J, quelques jours pour le 15 juin. Le va retenir nini? Ba retenir kaka Papa Hervé, c'est un génie, c'est un musicien. Bana Genève, bosomba somba billet. Bosomba billet, bosomba, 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 parce que concert ya somo ezali. Puis je félicite mon vieux Oisé quoi. Le 1er juin, oyo akobeta na Adidas Arena, tofélicité vraiment kitoko. Mpe le 15 juin, bana Genève oyo osepela na ya, si Dieu le veut, na kozala. Oza mabongisi ya Nzambe kaka, mpo toza nango savant te, parce que yebisanga Joye Bagata après 25 ans okende poto, yebisanga vie de là après 15 ans okende poto, yebisanga baza ebele, eza eza eloko te, eza nango temps, temps eza na makambo nyonso elakisaka bato bazomenace, bazobundisa baane na pouvoir. Ye olakisaka le 15 juin mpe ondire oza absent na Suisse. Kuti kotyanga absent boye, no batyanga absent te, oyo yaya fo nazala présent temps te, mais baozelaka affaire egola. Très bien. Important. Voilà, bolakisa biso affiche oyo, tozonga to juste après leke cupanda toki omona wana eza. Namoni ika deja bazoswana, ika pa swanaka, mais so moto ematie fa swana, non, je sais pas, jekino na Jenny. Très bien. Jenny, ntango ayaka kosala mambo ya badanse oyo, toyebaka ye te, moto atika koyeba mpe lafi te, ayebanaka mpe te, mais j'espère afulamaka na nzembo ya masa na ngai, artiste na biso, star na biso, camarade na ngai, frère na ngai, DJ Samarino. Jesi afulamaka na nzembo na ye. Je pense pas Jenny mpe déjà abina mpe déjà na clip ya Samarino. Ouais, abina na clip ya Samarino, abeta na fan remix, abina mpe na epai Innocent. Te, lokola mpa Samarino abinaka vite fait, abina, amonaka na plaire ya nzembo, ayebaka peut-être moto yango naye kobinela yango, aza na ye atiki na ye ndeni. Yo Jenny ofulami na nzembo ya Samarino, Sama Baby, oyo mokili découvrir yo. Jenny ayebana déjà. Soki mpe mondele te, okosi, soki mpe mondele, mwana na mondele te, mais Jenny bango bayebi te, influent lokola biso communauté olingaka trop mindele, yango wana basalaki Jenny akoma oyo akoma elelo. Mwana natilaki ba États-Unis mpona zai bibi bibi bibi, nzembo ya Samarino, yango ememisaki bango ti libanda ya mboka, esalaka bango ti baza oyo baza lelo. Jenny, bango communauté komosepela na yo, obina na bainosa, bato nyonso oye bafali oye kokangama. Ondire oza contre réaction na ye par rapport ya ba décision oyo azwi par rapport. Abatokoma na décision, azoteye nanu po abebisa carrière na ye. Entre temps baalliance mpe baye bobina makasi. Jenny aza neka, Jenny, Jenny mpe abinaka ne mpe spécial mpe te. Yobi combien de koza international ya prendre yango, international tani bozosilaka likwaka international na bino kikola tani bozosilaka motema moto moto mpe dukuduku eleki bino fort, bino bacongolais. Che nyonso azalaki neutre na motu nyonso, mais asali baexploit ya minene na kati ya Congo na biso. Très bien. Okomaki limité mpo okomi kokumisa Fally, okomi koboya kokende bato miso mpe Fally ya bato moto apekisaka ye mpe te. Yo moko kobanga soki ozoluka nini toyebi mpe te. Yani danseuse afali abomaka Jenny yango ye mwana na mwasi abinaka na baarena wana. Jenny ayoka na atati amonaki badimna dimna azongi kobina azongi ba innocent, aza bina soma ba innocent te. Comment fa innocent abenga abina boya obebisa carrière ye moko. Ebisanga Jenny comme mpe danseuse, badanseur babina a na kati ya Kisasa, Jenny aleki bango na nini? Non, eloko esala ezaki mwana poto wana, mwana na mondele wana, moto esalaka ye sa yango ta Jenny toyeba ye pe te. Mwa mpe enge ezala yango te mpe merci na TikTok et promouvoir bato ebele. Mais d'un côté danse aussi. Ah, normal ka Jenny abinaka mpe malonga te te. Nga convaincaka nga te. Ah bon? Je te jure, na confrère nga te. Na préféré BBC ya kala, na préféré BBC ya kala, nalina mondele ya kala. Eh yaya, tina bini te. Mais amemi yango na ndenge world, ateki culture na biso libanda. Bamonaka congolaise moko boye abinaka libanda, aza bamillion de vie. Ya na oka bato bapesaka makambo oka biso moko ero agité moko badécouvrir motu, je sais pas, na comprendre eka motema ematie mpenza. Mais toujours nano par rapport ya bapropos na ye, alobi: au vu des informations qui m'ont été rapportées et dont je n'avais pas connaissance, ça veut dire que oh, ayebaki, et puis collaborer avec l'artiste et son agence, je tiens à refuser mon engagement contre les violences. Ça veut dire que il n'a ayebaki ba information te sur l'artiste, ça va signer contrat, mais ba information ba lié directement à annuler contrat là parce que ye akokaka te moto à travers na moto aza violent. À cause Jenny soza international, fa bamoto eleka na réseaux sociaux parce que pasteur Mike mpe aza international, aza moto oyo elobama na bamédia, bamédia presque nyonso. Bongo yango boya violence, bongo mobali na avimbisaka ye miso, c'était quoi? Violence te? Oyo azongelaka ye ndenge nini? Kasi abi azalaki victime, akolinga te travailler na victime ndenge nini? Mpo azongelaka mobali wana mpona nini? Azongelaka ye. Oui, azongelaka ye po victime ani ti makambo nyonso eleka na réseau sociaux, azomona mama pasteur Mike te. Ti akoma bibina bino banzembo esengo alole na atindaka ye ye moko pasteur Mike. Esika nini batie bafoto ya pasteur Mike aobeta mwasi? Mpe c'était pas important annuler contrat na kati ya réseaux sociaux lokola asinaki wana amiable na huis clos, bayebaki te. Il fallait sisango mpe na huis clos. Jenny, excuse moi, oza sage te, t'es pas sage beaucoup. C'est que non, ah non, eza eloko, non non, aza sage te. Misa minene aka musicien mpo oyekoma monene na vie na fo mipesa valeur nde pa mipesaka valeur na ofinga te na oloba. E basigner contrat na pasteur Mike na Majabu, bafilme yango na miso ya bato te. Tan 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 tan, balakisaki oke bakomi je suis, moi je suis, nga aza na contrat na nga na bapromotion ya pasteur Mike, natika kolakisa yango te. Bakomeli nga boye boye, non. Sikoyo ye soi disant Jenny osala contrat mpo baviolence faite à la femme, non, aza na main noire mona nsima na ye, si je comprends bien. Oui, alors vidéo moko abi ouais, bientôt là, le 26 non, au Zénith de Paris. Jenny obino mpo kobina te. Mais badanse oyo asalaki kota banzembo ya Mike Alamba. Esalaki ntango asala badanse wana, yeba te ke pasteur Mike ya violence ezalaka. Ayebi, alebaki te, oyo azali na connaissance nango te. Na connaissance ndenge manager ano fo longola ye. Soki oza na manager ala fo longola ye. Violence balakisaka na moto, ozomona bakangi yo, tomona bamobali nazobetema nyonso, omona yango bazonganaka boye, lokuta boye. Ye violence wana asalaka ni mpo mobali akoma tia ni fo obeto. Soki opesaka mobali mpasi, Jenny, tu es menteuse, ma fille, ma chérie. Oh non. Oza menteuse. Est-ce que azalaki important koboya kwa mpo moto oyeba ngai nayeba na nga te ke basigne contrat obina ndoka pasteur? Oyemba mo pouf na internet. Yo nde oyela nango mama. Oza libre ya kosala na moto nyonso oza nango posa, mais ntango oye na nsima mbala moko oye koloba likambo oyo oloba boye, okosi na yo. Mais na suka nango s'excuse abi soki a offensé artiste, as'excuse. Te, toboyo, toza na mposa ya français yango te, toza na mposa te ya français wana te. Abeti faux a bastress na ye kuna kuna, bakomi bibinabina inosa pa bo na ye. Est-ce que tu penses que Hey, Jenny, obandaki na yo bien, ma chérie, ta ogangisa, obandaki na yo bien, na comprendre ke bamayele yango bafrançais bainternational yango bolobela nano ndenge no sa marino apamba nano oya na kolandela makambo yo na sa marino te. Oh ma chérie. Ma chérie, okosi na yo. Est-ce que tu penses que eza une façon ya kobebisa personnalité ya Mike Kalamba? Oui, une façon ya kobomela mutu makambo ya le 26 juillet na Zénith de Paris. Est-ce que c'est important ya koloba yango na réseaux sociaux? Contrat to bosalaki, toyebaki pe te. Bomonike babesi boye ndenge nini? Oza na yo mpe BBC ati automatique baningisa mokili, oza ye ti bana ba Isaac baobina ya Kisasa oyo bazolo. Oui, parce que basepela na makambo na ye, po ye mpe alukaki asala makambo ya pasteur, yango balukaki ye mpe yango basalaki. Jenny, ezala bilo na français, peut-être lingala okima moyoka lingala. Ma chérie Jenny, t'as pas à côté, ma chérie. Il fallait pas publier ces trucs là avant dans les réseaux sociaux. Quand vous avez signé votre contrat avec Pasteur Mike, c'était en huis clos, c'était pas avec les gens qui regardaient sur les réseaux sociaux. C'est pour cela que je t'ai dit, t'as pas à côté, ma chérie. J'ai dit ça en français parce que t'as bien payé, les gens te taquinent, te taguent. Regarde un Congolais comme moi qui vient prendre des questions, un influent, te dit sur les réseaux sociaux que tu es nul, Jenny. Il fallait pas mettre ces trucs-là de Pasteur Mike aux réseaux sociaux. T'as pas à côté, ma chérie. Tu comprends? T'as pas à côté. Ça veut dire que ça nous fait rien. Et aujourd'hui, tu avais refusé de danser les chansons de Innocent et les autres. Tu préférais que danser la chanson de Fally. Aujourd'hui, tu as tombé où? Aujourd'hui, tu as tombé où, ma chérie? Oh, oh, t'as pas à côté, ma chérie. Et là, t'as pas à côté. Et là, t'as pas à côté. Est-ce que okitape un peu moi une autorité n'est pas dans les réseaux sociaux? Avant, autorité, on est dans une autorité, autorité. Ils sont bien artistes, ils sont contre moi, agitation trop. Ah, voilà, voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à nous suivre. Mais les autres barrières. Pourquoi que ba mado hein, ba ke ba poto ba sama na bango mais nzamba sunga ba za mikanda. Ba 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 télématé ba ba leki ba karini ya mado. Ba merveille ya mado na ko. Jena leki ya merveille ya mado. Ah, jena bo binate. Na fingi des insectes. Te nalobi ka eza vie na nga. Nako insulter parce que je la connais pas. Je le vois toujours dans les réseaux sociaux. C'est ça. Na comme je suis nasepelaka parce que aza congolaise. Aleki matala na nde trop. Esimbi te. Voilà, esimbi te, mais réaction ya Ika de Yang, omoni yango comment? Esalinga bien. Esalinga bien ndenge nalingaka bongo, ozomonaka ye kaka sérieux sérieux mpe mo ezala mabe. Alobeli mpena bafrançais. Façon na comprendre te, chaka moto là, tu vois, toi toi tika. Po Ika bi ye nde moto akontataki abi agence ya français Mike Kalamba ete eza ye mo Ika nde akontataki ye po amoni makambo ne eza bien, atia kosalie kombo ya Mike Kalamba. Kete bakontataki yo, bosala yango ya huis clos, osala po omoni bosala eloko, toyaka na baidée, baprojet, omoni fo tosala boye, tosala boye, ekende bien. Ah Jenny, obeti ala ko obeti mosika. Eh ya Mike moko takalkulaki yo de violence, violence ni oyo violence yo mo osala kuna, osala yango violence te. Akomaki parti mpona kobinelaka kaka moto moko boya baninga bamise mosu, eza violence te. Namona mpe elo babengelaka pe te mpo oza no nul, elobi neneya oyebi no ta kobina te. Ochoqué asotali vidéo. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Choqué ni eza maloba ayi alobi na réseaux sociaux, il a choqué combien de personnes? Basengi s'excuse na sote toboyi en français, toboyi mpenza en français, toboyi yango mpenza. Voilà, mot de la fin de l'émission, nous sommes arrivés à la mot de la fin. Eza te, eza kaka ke le 15 juin na Arena Genève. J'espère que Patrick Beckham aussi, azala pe le 29 na Genève, na salle moko, na luka natanga kombo nango. Bana to linga Kevin panda le kechu osepelaka nanga mpe alingaka bino. Faut koloba makambo boye ke ba eloko nango bakisa lisusu, eloko bakisa eza. Non, tokomi na suka. Jusqu'à bato bazoloba par rapport ya ndenge lelo Karine akomi trop kolobaka kombo Evi na TV, bato babosana. Azo se défoulé, eza se défoulé. Nakoloba mabe na malamu te na sujet na bango parce que papa mwana na ye ngo 15 jours nakoleka na TV nafinga Evi parce que aza papa mwana Karine lelo te, lobi te, plus tard mwana bakokutana, bakosola na papa na ye. Mais ngai naomona Karine se défoulé na ye parce que ma réalité akutana mwana oyo yuma sans esprit. Te, wana eza makambo na bango, ngai nakokota yango te. Po tomona bazolaka mona papa 100 ans après 99e baye kosola mpona intérêt ya mwana. Arrête akola, arrête obala, bakosanganisa kaka de famille mpo bazala na posa ya likambo. C'est-à-dire que Karine ase défoulé na ye mpo akutana na kati ya libala, afinga Evi, aloba makambo ya vie etalinga te. Ngai na kotala kaka na kopesa conseil na privé, na loba yango na TV te, mais na TV na kofinga Evi te parce que aza kaka papa na batraité ndire Evi ataki envoyé pour adiminuer Karine. Mais mo te kende envoyé yango, esimbi nango te. Karine ayo voleni kitoko, Karine azongi na ampleur na ye, asala mosala na ye. Talaka so bakutani na babakali koseka, tu vois, c'est ça. Mais bato ebele batika komela masanga, eza bien te, ezobuka bato mingi, bazolala te, bazosala mosala kitoko te. Mais so otuni mpe minute, aloba 20. Babela bazala trop te. Tamela te, tobandaka jour boyeka combien de minutes? Une heure déjà, à 15 minutes. Voilà, merci beaucoup les gars. Tu peux aller de passer un moment pour éclaircir ma question sur batindi biso vraiment habité deux trois personnes en yo parce que nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Ya liboso eza kaka bato to bolingaka Kevin mpo na Leketcho, nga mpe alingaka bino. Merci na baréponse bolingaka biso. Honorable Richard Bongonia, Bongania, Richard Bongania. Richard Bongania. Richard Bongania, premier roi. C'est un vieux que j'aime beaucoup. Bongania, Bongania, Richard honorable. Richard Bongania, premier roi. Premier roi. Et sans oublier à mon papa Paul Fikipo, rêve à boss tout. Fikipo, Aleka Bango. Sénateur. Ah. Tout le monde est sénateur. Nayebi TV na ngai Simo Ikamba. Mais on est là. Maniki bazobela namoni ekala. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous avez belé, partout dans les mondes, Yolanda Bisso, les questions pas à répondre à la question tous, surtout par rapport à voyage. Alors, il y a pas Ferre Gola pour un voyage, mais ceux qui ont récompense, Ferre Gola récompense par rapport à Moussa Sala, alors vous allez vraiment la joie, il y a quoi participer. L'année, il y a un peu part na voyage, na merci na Kiki Wabaya depuis Canada, Bambote Belé, pourquoi pas Jackie de Colonne, Campo de Mer, Zanga Bangonio Someza, na Campo de Mer, Jackie de Colonne, Coca Fils, Campo de Popo la Coca Fils. L'artiste, alors, Sandy Monaye, le 24 mai, vous allez vraiment fixer. Papa la Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.